Buku ya Ebandeli mokapo ya 9. Boyokani ya Nzambe elongo na Noa. Nzambe apambolaki Noa mpe bana na ye ya mibali. Alobaki na bango: "Bobota bana, bokoma ebele mpe botondisa mokili. Banyama nyonso ya mokili, bandeke nyonso ya likolo mpe bikelamu oyo etambolaka na mokili elongo na mbisi ya ebale, ekobanga bino makasi. Nyonso epesami na maboko na bino. Bikelamu nyonso oyo ezali na bomoi mpe oyo etambolaka ekozala bilei na bino. Ndenge kaka napesaki bino matiti, sikoyo napesi bino biloko nyonso. Kasi bokolia te mosuni oyo ezali na makila, pamba te makila ezali bomoi. Bongo lokola makila na bino ezali bomoi na bino, nakosambisa oyo nyonso akotangisa yango, ezala nyama to moto. Nakosambisa moto nyonso mpo na bomoi ya moninga na ye. Yango wana, soki moto asopi makila ya moto, bakosopa mpe makila na ye epai ya moto. Pamba te Nzambe asalaki moto na elilingi na ye. Kasi bino bobota bana, bokoma ebele mpe botondisa mokili." Boye Nzambe alobaki na Noa mpe na bana na ye ya mibali: "Nasali sikoyo boyokani elongo na yo mpe na bakitani na yo nsima na yo, na bikelamu nyonso ya bomoi oyo ezali elongo na yo, bandeke, bibwele mpe banyama ya zamba, banyama nyonso oyo ebimaki na masuwa elongo na yo, bikelamu nyonso ya bomoi oyo ezali na mokili. Nasali boyokani elongo na yo. Bikelamu nyonso oyo ezali na bomoi ekobebisama te na mai ya mpela, mpe mpela ekozala lisusu te mpo na kobebisa mokili." Nzambe alobaki lisusu: "Tala elembo ya boyokani oyo natie kati na ngai mpe bino, mpe bikelamu nyonso ya bomoi oyo ezali na bino elongo. Ezali boyokani mpo na milongo nyonso oyo ekoya. Natie monama na ngai na mapata, mpe yango ekozala elembo ya boyokani kati na ngai mpe mokili. Ntango nyonso nakosangisa mapata na likolo ya mokili mpe monama ekobima na mapata, nakokanisa boyokani na ngai elongo na bino mpe na bikelamu ya lolenge nyonso oyo ezali na bomoi. Mpe mai ekokoma lisusu mpela te mpo na kobebisa nyonso oyo ezali na bomoi. Ntango nyonso monama ekobima na mapata, nakomona yango mpe nakokanisa boyokani ya seko kati na Nzambe mpe bikelamu nyonso ya bomoi oyo ezali na mokili." Nzambe alobaki lisusu na Noa: "Yango nde ezali elembo ya boyokani oyo natie kati na ngai mpe bikelamu nyonso ya bomoi oyo ezali kati na mokili." Bana mibali ya Noa. Tala bana mibali ya Noa oyo babimaki na masuwa: Semi, Sham mpe Jafeti. Sham azalaki tata ya Kanana. Bango misato bazalaki bana ya Noa, mpe na nzela na bango nde mokili etondaki lisusu na bato. Noa azalaki mosali bilanga mpe alonaki elanga ya vino. Ntango amelaki masanga ya vino oyo ewutaki na elanga na ye, alangwaki mpe atikalaki bolumbu kati na ndako na ye ya kapo. Sham, tata ya Kanana, amonaki bolumbu ya tata na ye mpe ayebisaki bandeko na ye ya mibali oyo bazalaki na libanda. Kasi Semi. mpe Jafeti bazwaki elamba mpe batiaki yango na mapeka na bango. Bazongaki sima-sima mpe bazipaki bolumbu ya tata na bango. Lokola bilongi na bango etalaki na ngambo mosusu, bamonaki bolumbu ya tata na bango te. Tango milangwa ya Noa esilaki, ayokaki likambo oyo mwana na ye ya suka asalaki. Alobaki, Tika ete Kanana alakelama mabe, azala mowumbu ya suka ya bandeko na ye. Alobaki lisusu, Tika ete Yawe, Nzambe ya Semi, apambolama! Tika ete Kanana azala mowumbu ya Semi! Tika ete Nzambe ayeisa monene mabele ya Jafeti! Tika ete Jafeti avanda na bandako ya kapo ya Semi, mpe Kanana azala mowumbu na ye. Sima na mpela, Noa awumelaki na bomoi mibu 350. Mibu nyonso ya bomoi ya Noa ezalaki 950, sima akufaki.